Na ebi siyo kokodio ko soka zaki mwana mwasi lokwa ba masuzi bantu ebembo ngoza na concurrence. Engo kome bembe bana lemba na bana ki ya ya lingwala. Engo kome bembe bana lemba na bana ki ya ya lingwala. Ya koko ba on néglige ye, ya koko ba on néglige ye, ya koko ba on néglige ye. Eh bien, papa Shaba Koufi. Shaba. Mais ba comédien ba ke ko tourner. Obé le connaît ça. Et ça la groupe salon au passe. Mais les loulou le groupe salon au Koufi, les faut pèse groupe salon au Valère. Les loulou tout le monde ba film Niger, tout le monde ba barter na ba papa Shaba Koufi tout le monde wa outi États-Unis, wa outi Mboka boy. Ayeka pour éviter. C'est le contraire chez nous. C'est ils sont les contraires. Les loyaux. Comme on a Koufi ou bien Mukolo Moa Koufi, y a bateau à Kalawana. Bah j'ai na les loyaux baroyate. Et ça la biso passe ma case. Modlora papa Kokodioko a Koufi na maman Suzi Bantu mais na YouTube loko est dominé Ezaka Ramatanga maman Suzi Bantu. Na YouTube loko est dominé Ezaka Ramatanga maman Suzi Bantu. Na YouTube loko est dominé Ezaka Ramatanga maman Suzi Bantu. Ngana zaina kamaja ma susite ma susa zaina click au de basalaki click na bonde basalaki babandaki wagon bien wagon babo pou wa bazalina banana banana po na musala na biso lelo ko mana zuwa makasi okay le ba uti Dubai ba ye wana basangani taka miti ya Dubai ya avion ya chambre bo fa eh le ba ye basali click na bango o biso tout monaki Eza la fête bon là t'as n'importe quoi. Eza la bague toke li kambouboy. Au moins na bango kara bango wana. Nande wenge ko panjana. Jinyo nzambi na ebisa. Oso to zabi somi balé to tambolak. Oso to koti si troisième personne. Yeba ki troisième personne na na ya korobo mabiso. Ok. Se ufo hotel tourage ba mama Suzi bantu de bazalaka. Ba koti sa ki nani opo akabula bango. Mais ça, bande de commissus, azo y a pour nous détruire Baninga. Aya a sali babikila kilanae pour nous faire filmer na ebongate. Chaine à Karine Pala, ego simbate. Chaine à Rosie Mutio professionnel, ego simbate. Bolingoza abisote. Bolingoza mbebo. Soit au coutani boto seki, mais fond du cœur, bolingoza te. Tout peut se battre, tout expliquer battre, tout l'axe battre. Bolingoana qui est aux uns matin, ils ont départi. Même sur au kika na lemba, matin rien maman Suzi Bantu. Ngape na groupe salon na olele koko na olele pe ya na Suzi ba na lemba apparemment baza na solidarité makasi ba comprenant que ba artiste ya lemba baza kana bolingo yango moni lere soki muta Koufi ba ngope ba sala ke ba telema yango moni lere mam ndo kufa ki ba na lemba ba telema ki ba ya mayo ba chuke ba president Gesho ekoute kaza muta salon eye bana kite salon esa makam na ona ndenge na ya kimokolo ba ngope ba osa makam na ona ndenge ya bojen ba mo debater les maki groupe salon comme ça ba des charges et ça ba nini ba bengo ba nini ba des charges hein ba démarche pardon et ça ba démarche ka groupe salon go to mona ba artiste comédien musubo yate ba yo vendi saté et le romoroté et ba ro sutu kapé to kundi papa na biso kokodioko mais apparemment ba programme de bimi ba kundé dimanche et mortuel et ça samedi to kundaye dimanche. Non, ma caméra zoyate. Ba onyo soka lemba po babike lemba kuna matière izali. Loka babika ma Teresa roya tika to kende kuna. Oyo pe susu Teresa saigne. O moni demo soka a moni batu mibale basangani alingaka ya ko baby sa. Troisième personne o lobaki wa. Aya kaka ko baby sa ya fuli ya fuli ya. Mais na minute oyoyo mama Suzi aza na problème mo tuté. So hoteli ba message ya batu nyos ba solole na suka message ya Nzambe kaka. Ah, ça n'a pas problème, mais vraiment il y a mon touté. Maman Thérèse a peur, elle n'a pas problème à mon touté. Au Sundu, la capitaine Moulunga. Capitaine Moulunga, bébé, tata 6 mois, c'est 8 mois. Bah, qu'on dit pas maman Olive. Maman Olive, t'es au Kundaï. Bah, comédien, bah, yate, y'a autant, car sur 3, sur 4, dans mon vidéo. Y compris nanga. Toi, y'a tout les papa, n'a pas eu ce cocodioco. Toi, ça, la télé, quoi, tout ça, la qui est pas papa Shaba. Maman Suzi zeki moto déjà aza moto so totali na famille na ende tokei to mon do yo kana famille aza moto déjà bande ko bela déjà paiement mingi maman Suzi so totali ya Koufi mingi na paiement eloko bomie paiement
pe na chambre zalaka zeki na mutute le batika ki na oxygène zeki yemoko Rosy Mutshopi mbote nayo mbote papa bonne santé. Oui, santé, ça n'a bien angolo ensemble. Tu es bien que toi na mawa, tu za na mawa, eh ben internet tu za na mawa, tu kufeli maman na biso Suzy Bantu ainsi que papa na biso Kokodioko. Maman Rosny, yo yebi maman Suzy nengeni. Oui, maman Suzy Bantu balanjo bazotala. Na seringa azaki pa maman linga, tu pe sono ba fanatique na biso, famille na biso, ba mbote partout dans le monde, bah mes condoléances vraiment à la famille artistique Mobimba. Au bazali, bande mboka bazape na biso awa na kin, tozo kabula toujours mawa. Liwe za na ngondile ya batu nyonso. Ezaka po za artiste été. Ce qui paye à Coco, azaka mta théâtre té ngoku fana ndenge nae. Mama Suzy pe ngoku fana ndenge ne ngo yeba na pété. Tellement eza na ngoka liwa na musala o basangisi biso nde yango nde lelo ba comédien tokum toza tout le bateau suit victime au lieu de battre parmi que le baba comédien bah monsieur comme que salama banalise bah prophète des trophées ma des trophées et zanzile nzambe biso d'otikali était à biso comment libo ta moko to kufi la batumi balimba la moko et landani ma suzi a kufi lelo lobi na tongo ma suzi a kufi samedi dimanche vie ko kwa kufi ata na famille soki to kufi libongo et ningisa akara quartier na famille na yeba ki mama Suzy Bantu ndenge nini Nazaki na groupe Mama Linga. Mama Linga na seru wana bazo tourner biloko pa ba major Zolo Zolo ba JC Songo ba Alpha Bokole ba Titi Kalu ba Doyo za mutakala mbaye ngana muta lelo te yo muta YouTube te ngana muta YouTube te bande cassette VHS ba tebele lelo ba ole ba mutu pa muta YouTube mutu pa biminka na YouTube te biso ba ta CD ba to ba yeba biso ba biki mutu pa muta CD vitesse ya YouTube lere ya ki biso ba frenara biso nanu Na bakolo ninit bakolo YouTube kolo YouTube azala te bakolo YouTube le bazu marché wa ba fina ki yosko pa ba fininga ba bike mucho pa echo bota mobali na lingite mucho pa ke brazanga ba beta nga bongo mais ezaki pe ya solo bien na bota ka mena ke na brazate na na kishasa ka ba producteur wana ese nga sko role mso ko bina moins show ese nga muchopi na ba réseaux sociaux ka na ba Facebook toza ba mi commande ka ezala ka au tika théâtre po nini ko kati six avant nga bi papa na tika te oh ya solo wana pesa nga numéro na yo nde eloko ezongisanga na internet yango wana mais le mama linga sko mo robenga ngai muchopi ya tika nga na tournage toke tournage ya JC Songo ko tuna ko ba mama Suzy Bantu nga na ba mama Suzy Bantu ko na l'époque wana déjà bandara théâtre mais ba tout ce que ba beta ma solo na tournage que azara ne ko sa théâtre té ya azara moto ande ko soutenir ba artiste et comédien nde papa biso ali sala nde ba ko lingana yesko Suzy ba tokomo yo tika yesko na ba tournage Suzy mantagi mo sala ali sala azara mo sala ali sala nga na ye ba bango bongo couple ali boso na théâtre na sepla non ze couple ali sala na mama Suzy Bantu mais zo lo ba matin ba tu té o et le bamana na bato ba yebili solo yo kati na tawa na balingana ka lelo eza se YouTube woni za na ta CD na papa benga kenda poto eh ba benga momi na popi na yebili solo momi na popi il faut ka babisu ba muchu popi nde ali sala popi ali sala momi nde zeki Suzy Bantu papa na ngai chi se songa otala ngai bande ko nyonso ba jua na et puis j'ai ce son on a li mette 11e rue na Sewana pour rappeler ça qui bien comment moi na j'ai ce son ouais ya nzete wana le pont onza bino se beaucoup tenka muta moté fa ko etia bino c'est comme on y momi na popi eh on senti na popi sera tourné à longole lamba momi a zui lamba ngumbi on senti ah nzoni na ngai ali we ma bien yuzo seka te non seka non te la ba nostalgie non te la ba souvenir Mama Suzy Bantu pesa batu goût. Oye tournage bobité, funa zaka lokwa momi. Propre, doux. Asilikate asekaka yo tabenga nga chopile. Mwasi kitoko. Mwasi kitoko. Batu bele ba oyana kati ya YouTube awawa. Ayo c'est l'émission moi tristesse. Toi ba hypocrite té. Moto akufi ané ko sexe photo seka. Ndé ba lobaka ke moto akufi ané ko mela masangambia de ko bina, photo bina. Bon. Pour recéper ça et ne te montre pas mindondo les bakufi bah maman sur Solange to bina balé yango anande elaki sera mutu onde ngazala ki bah maman tira mona bakufa ki ah to moni bah misiani bah sali makam na bang
Momi azeki social. Momi ebe kuvana bato. Ngana ebe momi epe jise songo na ndinga do vanda na motel fikin. To coaching de la 16e miroana to dusoli to bimina na motel fikin kune sika no vanda ngana asepela na ngape. Ah mama lingana sepeli na muchopi ale kinanga ndingo na théâtre zala bien. Ah mama lingana moni o yeba ko joue o yeba penda musa mama linga bi oui moi no penda oh tina zana ya za respect ibi musala ngana okene na ndoka momi wana na motel fikin bat ba otala nga bato ba bana lemba bande ko bele ba yebi o ba travailler na gypse songo na okene tina motel fikin nda ko mama Suzy poani azeki bien na ndenge pe to evolua na biso to kutani pa major zolo zolo major o lek na nga lek na nga penza non mama Suzy ban tout pe a travailler na major zolo zolo oui to travailler ni pa major zolo zolo aze da star deja ya ya beauté na deja producteur ou kokate faut tia ekak ozo comprendre eh faut tia ekak na film parce que ta moi moi déjà a dena moi le chocho na a vivre ané bien ané complexité ané théâtre nzalaté yo ko tsubo ko tourner azo lambela bino muta sepele ko tane loko wana mutiki ya sala pe ba ko tira ma Suzy ezaki tableau ko ta sala loko sali ozo mona etika lié pe le ko pa linga ki ango petaka popi pa zaiki wana tika to démarrer les bons popi nde ayana mama Suzy bantu na na monde théâtre o ngani na moni la bango mende ba banda ka penda ba relation ba chéri na ba ona ibi ba utilate na ko nga comprendre ka ke na ndeli sole beta ma ke momi azara moto ko soutenir ba to théâtre nde popi atalika moto dubo moi si kitoko pe respect bon na ka pe mama Suzy bantu azara na ndako libala zaka obala wana nga na yebite ya libala na yebite nga na yebeka ba ona popi sori esengi ba tourner to kuta na mama Suzy to kuta ne papa papa biso Batista na ba liwana ye ozwa ki ngo ndenge nini liwa mama Suzy bantu ozwa ki ngo ndenge nini liwa mama Suzy bantu e kamu se no nga non nga una ye ba ete le na Marlene tabe abenga nga muchopi okezwa image po ba bibi biso ba kolo image nga bina kezwa image na problem ni o ka si president Lombo ki message te alobi Suzy bantu akufinga oh. Mais Mirma a tiré message à lui que ba chef Bobé non parce que Suzy bantu aza bien té. Nga na ebeka ke msu Suzy bantu aza bien té par rapport msu so aza na problème to likambo comme lié to nini bo. Na ebeka écoute makambo kufa wana té. Té mape na ndoki na nga tournage na sokol na na bonga mina nga ko bima na mata moto nde appel à Lena. Nga na ebaka mama Suzy bantu abelaka as o akotra comment 21 jours to ebaka ngote. L'air nda biki a changer numéro a tindé linga numéro lek na ngai ni mona ngai sika yonga bi eh ya na ngai o changer numéro na changer eh lek na ngai ta ko bela na perdre ki ba numéro wana nta ku tu boye na zeki na HJ bo a expliquer nga nga bi na bengi mba mon a di ko expliquer ngai a sali 21 jours bo na bo mutu ba comédie pe ba yeba ki te lek na yeba ki te nzamba za malamu vraiment et sala inga pasi mawa na bisinga bi ya na yo tala yo. Na le 9 kaka oyo le 9 février jeudi siko ya le 8 na ngona nunga na bengi ya modero le mina ngai to tourner et pa ba Suzy bantu ngabi ah ya modeng ngape na kenda kuna kale zo mbrie nga oteka na lemba wana kaka na nini na salongo ngabi sava na zo adresse et pa mama Suzy bantu nde na beng nde to solo la mama Suzy bantu le 9 wana atinde linga adresse makamunyos to solo li na ye nga ko solo nga mama Suzy zeka le 9 wana na maladi kutube aza maladi te maladi te le 10 to kepe na pana bango mwa Suzy aza aza nakati nda ngabi yango nino nga kangami na nda kubwe to epa na bango ya kangami na nda problem nini o a oki mani mutungi se bata théâtre bo to banyam se bambia se na biso tournage boye eh mama Suzy to za awa wa to se ki na biso pe na nde to simanti ya to zonga na ndenge samedi ya le 25 to yo kaki mama Suzy a kufeti ki biso Makamozo bima makamozo bimebele na kufa ya mama na biso Suzy il paraît que bata théâtre uchaki epi mo musika batumsu ba traitaye que non aza sorcière est-ce que ça vrai toyo konka na internet avant non mama Suzy akufa biso tout total internet toyo kaki yango ba emission salamaki nandi mama Suzy akufi ba misope ezo sala ma elamu si lisu dossier yango
ngana zaina kamaja ma susite ma susa zaina click o de basalaki click na bon basalaki babandaki wagon bien wagon ba pou wa bazalina banana banana wagon bangote ngana osa emission na epona osite ba ba kombo ba tute wagon bango to yebaki je na bango bolingo na bango banaki no leba otena o Dubai. Okay. Là, au Dubaï, bah, y a bah, sangani, t'as qu'à mettre à Dubaï, avion, y a chambre, bah, au fait. Là, bah, y a bah, sali, clic na bango, oh, biso tout au monaki, ez la fête, bah, on l'a tendance moko, ez la bah, to keli kambouboui, au mona bah, on kara bango wana, nande wenge ko panzana. To monaki on normal, to bi ah, monde artistique ez alan bongo. Le lot aux ali bien, lobby, to be bani. Nandenge lelo oyoyo makambo ilamuki lisusu suzi bantu akufi makambo ilamuki bat bazena binemi balubana ina bango deja pour monde artistique za bon monde abulai ba musicien kutu na podium tozo yemba micro moro metulubana ate to mona na ba maison me ba héritier watanabe to mona bona ba nani ba garçon misusu mais boza wo bena chorégraphie bo bina bo sa makamnyo so mais bo lobana te biso bena théâtre to rejoindre ngana yo mais to lobana na biso te na scène mais ama la mute bino bo zo lobana to sangana to zala bo moko mais bo moko ezate na théâtre apparemment bo moko ezate so muta kufi ezo bimara ba problème ke mutu ana na problème bo na mutu pourquoi ça la mande ngwana baba surtout bana basi elo e sala biso bongo jinyo nzambi na ebisa yo so to za biso mi balé to tambolaka. Si tu côté ici troisième personne, il y a troisième personne en a encore bon mabison. OK. Il faut hôtel entourage ba mama souci bantu de bazalaka. Ba côté ça qui nani au poa kabula bango. C'est ça. Il y a un loko bon mabison na théâtre. Ngana koma olubana ngai na théâtre tu naza na camarade té tu na ba collègue tu sali musala tu kutani tu seki journée mo bimba. Lobi su tu kutana musala à part d'ailleurs musala mutamuta vandi pa na ina coin na po problème ezate. Po na musala na biso lelo ikoma na zuwa makasi ndesinga mikolo msuba obenga nga na jouer za ba dikom msuba osepelate so so to tambola kana nde komo ba benga ka ete nga ba obenga nga ese nde kwana osepela na ngai a osepelate yango le ko loko zo bo mabiso na théâtre yango wana to liko sambela te to linka sambela lukuta ba to sambela mo mo to sambela me ko sambela mo lukuta ndele na lobi to liko sambela te ko sambela onga ko sambela ngai nzambe batilande na ke tournage mais abande ko mususu azo ya pona ko détruire baninga aya asali babikila kilana e pona ka film na ebongate chaîne Karine pala e ko simba te chaîne Rosie Mutchopo officiel e ko simba te bolingoza abisote bolingoza mbebo so to kutani boto seki mais fond du cœur bolingoza te lelo mama Suzi bantu akufi to moni internet batu nyoso ba osaka emission mama Suzi bantu to songa pe na papa koko dioko voilà ya koko sala succès makasi azab mutu o biso to vandaka to totala e penza boye bozo lobela ngote to zo nanga lobela ya vie koko akufi na sima wa kutu la kalami tika dimanche lelo to aso imbroni na ebisi yo koko dioko soka zaki mwana mwasi lokwa ba mama Suzi bantu e bembo ngoza na concurrence. Et on comme bembe bana lemba na bana ki ya lingwala ya koko ba on négligé pour aza mobali asala succès kala asilaté aza icône aza monument lisse ba tunyo so ba comédie et loko sanga passe ba comédie tout ba ke kalemba to boite ma Suzi a moi c'est a jeune akufi ya koko bela ki Suzi bantu maladie ne ze ki nango to yeba ki ya bongo bo meko kamo liwana ya brisque mais ya koko to yebi ke moi mutu e comme ko nyinga nai mais ba artiste nini o ba ke vande pa ya koko ba ke fan tia ba ke fan tia famille koko te bino ba to groupe salongo bino ba ta groupe salongo pa apparemment bo mona na raté na ba naba makam susu ya banzonzinger wana kutu solo bibongo kosi papa Karine pala na makam banzonzing to zali ngamu cho papa masas president lombe president masum yebisa sko makam ni oto mona na te po apparemment ba jeune o ba yele lo linga papa na ngai junior bango na bango sigi lika to mona kyango bi ke papa na biso shaba kufa me ele kaka boye ebe ma papa shaba kufi shaba. Me ba comédien ba ke ko tourner obelo konisa la. Et ça, la groupe salon au passe. Tandis que vieux Chaba, tout le monde a tourné à la bataille. Les lois ont tourné à la bataille. Nabajen. Moscovitch.
Le lot de batébélé ba obosa na ke groupe salon wana ndem te fo le lot e fongoli ba, ba théâtre belé. Théâtre Zaka Moko, groupe Salongo, théâtre Maboke, groupe Njoy. Le lot ba théâtre Bimi et belé sur hôtel ba idol la batou baso copie ba toi groupe Salongo. Mais le lot la groupe Salongo zo koufle, faut pas pisa groupe Salongo valeur. Le lot au monde ba film Niger, au monde ba nan ba barter na ba papa ba koufte au monde wa outi États-Unis, wa outi ba outi mboka boy. Ayeka pour c'est le contraire chez nous. C'est ils sont les exact le contraire. Le loyo comme nga kufi ou bien mukolo mo akufi ya bato ya kalawana ba jena lelo ba oyate et ça la biso passe makasi modlora papa kokodioko akufi na mama Suzy Bantu mais na YouTube eloko e dominer ezaka ramatanga mama Suzy Bantu pona nini po ba yibike mama Suzy Bantu azay ki na ba problème na ba ninga ba lobanaki polémique o makambo ya mibali o makambo ya baboye boye on ba o créer polémique ya koko mutu moko e aolo bilango te azangi polémique aza polémique te ata polémique te mais tout le xabolingo wana tout le ka tout pisa ba témoignage na bango c'est ça ah ya koko na juana nga na zwa chance au jouer na été batebele ba juana ya koko hein tout pisa ba tout expliquer ba tout le xabatu bolingo wana ke toza matanga za deux parties même soko ke ka na lemba matanga ya mama Suzy Bantu ngape na groupe salon na olele koko na olele pe ya na Suzy bana lemba apparemment baza na solidarité makasi ya bana lemba bana solidarité ya lemba vraiment to santara vraiment e ningisa makasi e ningisa parce que ba on peut batele maka eh ba comprenant que bana lemba sko bien na bango ba comprenant que ba artiste ya lemba baza kana bolingo yango moni l'air soki muta kufi ba ngopi ba sala ke ba telema yango moni l'air mam ndo kufa ki ba na leba ba telema ki ba ya mayo ba chuke ba president gesho ou te kaza muta salongo e ye bana ki te salongo esa makamna ona ndenge na ye ki mokolo ba ngopi ba osa makamna ona ndenge ya bojene ba mo de ba telema ki ndepi ba telemi na matanga ya mama Suzy Bantu pe lo ba telemi si ba ngoma kase parce que ba sala ki groupe na bango moro boye. Ok, ba kuta na kasha ki ba réunion. Eza pe bien le quoi ba na lemba réunion ba pe sa ba aider ba bimisa ba aider. Le lon jonjing e banda na ya lemba muta ko sa bin hotel. Le lon jonjing e banda na lemba ndeni. E banda na lemba na ndeni. Bon lemba e se pelise ye e ya ki. Wa nous ba jonjing e se pelise te. Le lo pe ba alto bo ko le ba kanga ki. Major za ki ye moko, mais lemba ndo dominer. Ndo dominer ndeni. Oh. Na yebi ngo na banda siko na banda vraiment zonzing. Muta banda zonzing ya major. Major azay so aye abesi ne ba 4 hein. 1998. Major azo tourner na ba papa Eli Lolo. Oui. Ba vient na biso dadi di Kambala ngana na bo sobolo bango na lisa. Oui, major azay ki ye moko. Mais siko yo na lemba bazay ki bele. Alpha Bokola azay ki wana ba Remy Kilola bazay ki wana. Mo ba producteur bele ba arme lourd pe babi azek emone lemba po mami donaze na lemba tozi papa na biso nani kombo kiminga lisusu tozi César Congo lemba skote ya modeste kwa simba scenario ba mami lo batibele ezek ko un mois mobimbo senti bactère bele ba ok lemba yo mona le recipes ye ekipe mingi na lemba yo na sens na le bana bana lemba ba solidarité le lo seri hotel bana lemba mingi ba bima utabina open na bima opo ya bima mais biso kasa vu artiste baza bato wa mukie funa donc cha kasa vu te funa ka funa kaka mino bata funa funa kaka yango ana te lemba penda bana bulingo makasi ngapi na mo lemba malgré to teka lupong na lemba mena mo lemba ya mo ne mo benga nga mo bilo ya ba lemba to songa siko na pa mama Suzy to yo ki no lobi pona papa na biso kokodio ko j'espère ba internet na biso na papa kokodio ko na singa kaka na ba artiste comédien to ya to le papa kokodio ko o monika negligence ba zana ba tikeli ka groupe salon kam te sa ba des charges et sa ba nini ba benga ba nini ba des charges Ma démarche, et ça ma démarche. Car groupe Salongo, tout le monde est artiste et comédien, mais souvent il y a été, bah il a vendu sa thé et l'eau morte. Et bah au sous tout capé, tout kundi papa n'a biso kokodio. Mais apparemment, bah, programme de bimbi bah kundi. Veille mortuelle, et ça samedi, tout kunda est dimanche, veille mortuelle, et ça na nini awa na nini biso ya ouais 24 awa wa à 109. Ah,
Mais zo loba maté, zo yebana té vraiment. Pour yebana il faut artiste là ba oya et pas papa kokodioko. Caméra pe zo yati. Non, ba caméra zo yati pour. Ba caméra zo yati. Ba onyo soka lemba pour babiki lemba kuna matière izali. Loka babika ma Teresa roya tika to kende kuna. Oh yo pe susu Teresa saigne. Teresa kuvite, Teresa saigne. Kasi pour babiki ma Teresa soka yeti. Pour batu ba lo ba ki ma Teresa ba bengani na famille mais to moni peske ba bengani ma Teresa té. On a un monde qui a groupe Maman Teresa qui a une cotisation déjà. Ah, Maman Teresa, d'ailleurs, qui a une émission, elle a un problème à mon tout. Elle a un problème à ma souci, et puis elle a un problème à ma souci. Elle a un problème à Maman Teresa. Elle a un problème, mais un problème de si la nango. Au moins, il y a des gens qui ont été bébés. Troisième personne ou le bac. Il y a des gens qui ont été bébés. Mais na minute oyoyo mama Suzie a na problème à motuté so hotel ba message ya batunyos ba solole na suka message ya nzambe kaka a na problème vraiment ya motuté mama Teresa pe a na problème à motuté ya ngai ko lelande ko nina kimia nyoso mais pourquoi ceux qui comédienne a koufi ezo zalara souvent kaka ke non o azalara na problème na motu boy mais so to moni mo na mbali a koufi na côté na bino ba artiste comédien ezala na problème té. Jamais tu as eu un problème au Rebima. Pourquoi ils n'ont pas de bino banabasi? Oui, salamaka. Bon, je suis un dame et je suis un homme. Moi, c'est. Il y a un papa. Réponse, il y a un homme. Mais fort ni beau ça, la bino vraiment, ma maman. Et fort ni beau ça, tu as appelé moi de Marx. Et fort ni beau ça, là, pour tout le monde, ma cambo, la polémique, amiké, babilo, mouro, et zanga moutouna makolo. Et le ni beau. Pour apparemment, polémique, ce que côté, ce que bimiga na te, et zalara banabasi. Na théâtre. Bino comment on domine na ba musicien. Na kato ebeke JB wera papa na biso Kofi mais lelo e koma bino ba théâtre. E fort wana na ebite so eto ko loba nini. Ya ba mibali pezali e bombama. Parce que koto o mona mo mbala zo swana ezaka vraiment rare. Ya ba sinde to ko supporter te ezan na tiro nzamba sala. Mibali ka rende mtu bazo tungisa bino. Te miso ezan o mibali te. Monsieur Zaba j'ai ba rôle décor ayaka na makama système à doublir art doubler se doubler et créer ka problème yo ayi doubler ene tenga za doubler à mon tout temps yo batanga hotel nga batanga nga vraiment ils a pas si ils a vraiment pas si pour na ba comédien ya mboka na biso to e ba ko bongisa vraiment to e ba ndenge ni nya rotambola to e ba ndenge ni nya rovanda na batu eza normalité ce qui muta kufi makambo ebimi likambo pe ko zala na ngo batu nyonso ba za na problème mais problème tant mutu deja kufi pourquoi ko bimisa makambo makambo e uta wapi nani abimisa makambo ya mama Suzie o batu internet kakati batu internet ba iba maso na biso makasi. Au Monica net aussi une mission bon. Et ça puis na batu mususu a joué mission déjà à enregistrer en Bombiao. Ah aussi là mon connaissait les missions mais quand malubo na lobby na y a retiré quand ndambo ndambo na on décide là on analyse ma case. Y a un moni panzanaka. Donc analyse fait à batu bas ça là y a un dem te beau taraba polémique. Bon apparemment oui. Cause en ango entre biso mi balé tu en a moi problème. Maintenant on muta joué y a un Asel yango analyse abandu cha mungu na pilipili ale na ba titre o ba otiela rabiso o yoyo ba miniature ndi yango créer un problème na ba biso pe le ba o yamba biso na mission malobo to zo loba maloba msuso loba o lobi na ngo moni ngo pa jino talika na lobi na ngai mais oui bi ke franchement entre vous ba comédien na mona mutumo ka zo loba pour ne pas citer ba komba batu wa wa azo loba même karata ndenge mama Suzie a kufi et ya ba émission msu bino ba komene bazo sala makamba zo loba wana eza ba ko loba ngote natalia ngo ba 3-4 émissions ya ba comédien o ba yebani même si boki na ba problème pourquoi sala émission te pourquoi sala émission ko loba makamba ngo bongo ah wana yebite wana fo tout na bango nga loko na kai kai sala nga pasi oyoka ki mama Suzie ba tbande ko boya ko tiena ba film o azandoki Hello Salenga passe yango na mimi kotala na ba film oyo ezongi zongi na ba internet na moni pa ba dinana na ba SB na ba Bellevue TV mama Suzie azek ko jouer na oui abande ko jouer na ebite batu nini bande ko linga ba tia ndenge nini parce que casting alelo etala rapé role na yo osomona batu ba ko ko lubana bango mais swenga mchupi na simi sina o singe ke mama Suzie
Non, longole po yani. Longole po. Nga ko sama papa. Nde singa ikoto se muta ndoki. Non, lingana tiena film pa nanga po na kindoki ni afule langa film. Hein? Muchopi yopi. Nandenga mabete. Tende singa i se muta muta kiss. Oza kiss na osi na bengio. Fule langa film. Hein? Fule langa. Mouchopi, vraiment. Bon, l'ilobani n'oko loba, l'ilobani n'oko loba. Message n'oko lancé et pas y a. Bah, artiste en général. Message n'oko lancé par rapport y a Bobseko Tozanango, y a Papa Nabiso Kokodioko, na Maman Nabiso Suzi Bantu. Oui, non, c'est un canabandeko. Bolingo to la kisi. Et ça linga bien parce que. Bah, créé groupe à WhatsApp. Bah, côté ici, presque bah, comédien belé. Ezala poto, ezala kishasa, toza na kati ya groupe WhatsApp. Bolingo o motivation o bande ko na biso. Wana pe groupe wana na moni batie cotisation lisungi pona mama Suzi ainsi que na papa na papa Kokodioko. C'est déjà bon. Na moni bande ko nde bazo pesa mbongo, ba biso no to pesi te to pesa. Bolingo o to lakisaka. Tala mbongo o ebimi papa Junior. Na combien de jours o to ko tsambongo ebele oyo. Ezalaka ya mbongo te, ezala bolingo ya mutema. Ezala na mutema na biso. Oyoki muninga beli, muninga kufeli, muninga boti, muninga zobala. Bolingo to olakisele bandeko bakufi tozo lelara na kati ya groupe. Tozo bimisa ba mbongo na biso ebele wana. To lakisangole to a vivant. Oui. Esa biso. Papa Junior na ngai. Omoni bolingo oyo kaka mama Suzi soka lamuki atali eh boze bele bole na groupe boy bobi misi mbongo bepo nanga na ndimite lobe okangela mutukanda soyo tozo sala yango tozala na barankin te po na ebike leoso na beli nanga eh nana na mwa $2000 na mwa bakomene nanga bandiko na boyo tikela nga tozana ente na osinga kaka tozana bolingo tolingana papa Kokodioko yeyo akufi. Total a tepo groupe salongo ya groupe akala te. Total a aza artiste. Tout ça la bouzobo te to seke pa papa biso Mulumba. Capitaine Mulumba. Osundula Capitaine Mulumba. Capitaine Mulumba bebe tata 6 mois se 8 mois. Bakundi pa maman Olivier. Maman Olivier te kokunda e. Ba comédien ba yate ya otanga ka so 3 so 4 na mona na vidéo. Y compris nanga. To ya to lela papa na biso Kokodioko. To sala te lokwa to sala ke pa papa Shaba. Tout le matin, papa Shaba vraiment. Et ça manque d'amour. Tout le matin, papa Kokodioko est ma dimanche. Et ça, bon, on a morgue, on a biso, il y a clinique linoise. Veille mortuelle, tout le monde est à 109. Et ça, biso bien. Tu as exposé à Kinoise ou bien à RTNC? Le quoi, ça, agent RTNC et Yakaka. Et quand il y a des choses qui ne sont pas papa, il y a des choses. Peut-être que vous avez des choses qui sont RTNC, na Clinoise, na RTNC, pour qu'il y ait des choses qui sont dans la place des artistes et après, il y a des choses qui sont dans la après, c'est maintenant que vous avez des choses qui sont dans la Suzi. Il y a des choses qui sont entre les 9 et les 10. Pour vous voir, le programme est maintenant que Maman Suzi. Maintenant, confirmez que papa a des Kokodioko. Et ça, c'est vraiment bien ma case. Tout le monde a dit que je suis un peu plus grand. Mais la mission est écartée. Parce que tu es au Sumka. Tu es au Bamakamo. Tu es au Bamara. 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 Maman Suzi a déjà moto déjà aza moto so total na famille na ende to kei to mundo yo kana famille aza moto déjà bande ko bela déjà paiement mingi maman Suzi so total ya kufi mingi na paiement et loko bomie paiement pe na chambre zala ka zeki na moto te le batika ki na oxygène na zeki yemoko dande ba kuta ki na position ya nini boy ba to azo raison te o kufi na poison ndenge zo lo ba mate et loko bomie paiement c'est un peu ça onga na lo ba na bandi ko yango wana. Merci beaucoup, Maman Rosine Michopi. Merci, Papa Junior Nzambi.